Vladimir Poutine ya Russie alobi alingi bitumba te, yango apesi makanisi maye mpo na kimia mpe asakoli bolongolami ya basoda ba Russie na ndelo na Ukraine. Mokonzi ya Ukraine alobi sango ya bolongolami ya basoda ya Russie ezali elembo elamu. Mbulamatari ya RDC elongoli couvre-feu na mboka mpo na COVID-19, kasi etiki yango na Nord Kivu mpe na Ituri bisika etat de siège ezali. Test ya COVID-19 ekosengama mpe lisusu te mpo na mibembo wuto libanda to kati na mboka mpo na basali mibembo bazwi mangwele mabale. Cour penale internationale ebandi masolo mpo na kotala soki Dominique Ongwen, moko na bakambi ya batomboki ya ba LRA, akoki kosenga bozongeli ya bosambisami bwa ye nsima na etumbu ya mibu 25 ya boloko ekatelamaki ye. Afundama na bobomi, kozwa bana bo basoda mpe mbeba esusu ba LRA basala na Centrafrique nsima na kozala na RDC mpe na Uganda.